Moto ayoka maye Christ enseignaki na kati na mokili. Mais na kati na Luc akomeli biso, balimboli toli ete mwana akufaki, bazokende koenterrer, mais koleka na Christ de Nazareth aye komona. Ntango ye amoni, esali mawa, esengi apusana pene po ete ayeba kotia na losambo. Amen, amen libota. Etango apusani pene, amoni atie na losambo, moto azongi na bomoi. Mais makomi to baecriture etalisi ete mama wana atika kolela. Oyo nakotika kolela seke moto aza na choc. Mais bapesi precision ya kobungisa nde moto. Mais kotala mpe na nzela molimo, manifestation esalemaki makasi na kati na milimo na biso. Soki totali nzoto nde ebandeki kolela. Amen libota. Amen. Ntango nzoto ezolela, nde maloba wana ekomi epai na Tata. Tata aye kotindela biso mobondisi, le sacrandere. Ntango mobondisi aye, nde aye koyebisa biso totika kolela, epi asekisi molimo na biso, ezongi mpe na kimia. Wapi nde aye koyebisa biso na Job: molimo na nga ebukani, mikolo na nga mikufi, kunda eseli ngwi mpo na nga, batioli bazali na nga elongo, miso na nga ewumeli komona bazimbisi ina bango. Amen libota. Oyo kunda eseli ngwi, batioli baza elongo. Batioli ezalaki banani? Bayebi sincérité ya Tata te, mais bamemaki, balobi Nzambe nde atindi biso. Amen libota. Bayebi ete balance ekoya kobalancer bango, balobi te, biso Seigneur atindi biso. Nde bakoti bato na baretraite, nde bakoti bato na baséminaire, bakoti bato na baveillée de prière. Ndenge esika ndeko avandaka, bavoisin, buteki moko eza wana. Na butu bamama basalaka veillée chaque mercredi, mardi na butu mpona mercredi ya ntongo. Bamama balobi toke kodéclarer vie ya mibali na biso, place babloka yango, toke kodéclarer vie na biso, place bakanga yango. Libota, amen. Na mituni na pongi esili, natuni: moto ablokaki vie na bango eza nani? Bareklamaka eloko, oyebi ke motu nde asimbi yango. Amen libota. Mais sacrandere azoréclamer vie to milimo na bato, parce que eza na bato babungisi yango nzela. Bato babungisi nzela, bakoteli église, oyo aza ndoki, oyo aza motema mabe, oyo ka motu fo azala malamu, fo azala na mbongo, motu fo azala malamu, fo asungaka pasteur, oyo asungaka pasteur te azali na bolingo te. Amen libota. Mais liloba ye kolakisa moto asunga, asunga te, bato wana nyonso bazali très important na miso na Yawe. Amen libota. Molimo ntango ebebaki, molimo ntango ebungaki, ebandaki konyonga na bafausse doctrine, ebandaki konyonga na baprogramme ya baeglise. Nde omoni bato bakangama na baeglise. Pasteur akozwa bandimi na église, alobi libanda bazoluka bino, moye bobima eza te. Amen libota. Lelo baeglise ekoma lokola hôpital. Hôpital nde basalaka ordonnance. Hôpital, ntango basali ordonnance, babandi kolandela motu na traitement ti ekosila. Mais lelo mpe baeglise bakomosala ordonnance ya bambasu, ya badiabète, ya batubes, ya bacancer. Oyo bamaladi wana ezali maladi motu akende na hôpital. Sala effort, kolela wana ma wana nde septième trompette ebeti. Amen libota. Oh libota, amen. Nde bango bazalaki bapakano, nkele eyaki, elaka ya kosambisa bakufi eyaki, ya kopesa libonza na basakoli, bawumbu mpe babulisami. Sadi bandima liloba na Nzambe nde babulisami, bawumbu nde bateyi. Basakoli nde lelo oyo bazosakola sango malamu. Mais yo sala effort na trois personnes wana bazali na liloba nde ezali force na Yawe oyo ezali na katikati na mokili. Amen libota. Force na Yawe na mokili na kati ya liloba mpo omona yango na bana liloba, mpo omona yango na bateyi, mpo omona yango na basakoli oyo bazoteya sango malamu, oyo bazosakola sango malamu mpe na sincèrete mpe na kimia nyonso. Sala effort, comprendre, sosola liloba mpo ete kimia eyeba nde kozala na mosuni kino na molimo. Amen libota. Elimo na biso ebungaki, butu butu kobondela, butu butu kogangela Nzambe, butu butu makelele, moyen tolala eza te. Amen libota. Me liloba eye mpo tolala na kimia na ntongo. Yawe maye alobeli yo, ozwa ndimbola, balimbolela yo, baexplike yo. Quelque soit mikakatano, quelque soit troublion, quelque soit mbonge, kobanga te, kolenga te, landa liloba, Nkolo akosalela yo na nzoto mpe na moko na molimo. Amen libota. So tosali bongo, Yawe akobatela biso, akopesa kimia na mosuni kino na molimo. Mawa na bandeko babetaka kara mpo na liloba, maye na bandeko bakritikaka liloba na mosika, pusana pene, oko comprendre volonté ya liloba. Volonté ya liloba ezali kokumisaka Yawe. Volonté ya liloba ezali kobanga Yawe, korespecte moto nyonso oyo azali na mai na makila, mpo ete lobiko esili komonana. Amen. Totelemi mpona la vie sainte. La ville sainte. Apocalypse 21, 8, 20, 23. Page 110, 112e cantique. Amen.